biso tobundeli Kofi tanga tobola toboli bapetu wana makasi Voilà nani Kofi na poto conseil peut à Kofi Olomide pour ba conversation Kofi va faire ça conseil pour Anita ça mutu asa email lokola yo mwana suka yo moninga no musicien yo kotina na fundi na poto JB na problème ni aza na Kofi Olomide JB ayebi Kofi ayebi mamnenge zotam lelo so bosa JB na mabele lona oyi bato musuka Kofi akobonga makate tala na bemission sikone bazo bimisa mabe ya Kofi plus que démon Kofi azo ko un démon moko boye aya na Congo toyebi so na makile ba Congolais atuna papa wemba mutuna muze bato basala ko mabe belo limbisaka est-ce que limbisa Kofi Olomide te je jure devant Dieu papa wemba lobani tobi na nga prophète nakoki kolimbisa moto nyonso jusqu'à Satan kolimbisa Kofi Olomide ebi repentance ya Kofi faut peut-être qu'on ata 250 d'archevêque lukambata lukambata comme archevêque Kofi Olomide pe les gens Kofi Olomide les légende te ba tele ba pesa bango attention ba fali OK ba ko pe ko le papa wemba pas ba sala ki ba Kofi ba leki ba otu wana fallait sala ki Kofi pe Kofi atema fallait un grand chanteur de talent fallait un grand danseur fallait Bengue robot qui fabrique les gens tout le monde vraiment les gens n'ont pas vraiment on a mingongo ya bantaba ba kokolioko un président le couteau mensonger un escroc Kabila papa na ko ba mo bibo tikabilo ko na mesela tikabilo ko na escroc na ko ba mo dolo ko tikabilo ko na prophète un escroc Kabila oui c'est 44 le père de mon sang c'est le diable Kabila Zoloba moi je l'ai suivi abeni makolobu makembe ses yeux je suis c'est quoi ça asandeni peut-être on peut moi na mama baza ana kanai pena makala peut-être na biso ça to box to et puis bah ce n'est pas le président qui a président ma mortalité T c'est un président de la République qui vient de publier sa propre compatriote des vidéos intimes Gambongo na ndenge mosu ce n'est pas le président a tenté que azobilo kabini ya salité wana atinda bato asala yango Robinho Mundibou va livrer son tout premier concert sur la scène internationale à Paris. Ça se passera le 7 juin au théâtre du gymnase Maribel. Un concert explosif, présenté par Lennox Productions de Gauthier Mascotte. L'artiste aux vapes survoltés, aux hits qui font danser toute l'Afrique, vous donne rendez-vous pour une nuit de feu, de chaud et de pur ndombolo. Oulian Musique en concert à Paris. Habitants de la France, de la Belgique et des environs, Maman Anne Keps vous donne rendez-vous ce dimanche 8 juin en la salle mythique Cabaret Sauvage de Paris de 18h à 22h. Venons célébrer l'éternel avec la chanson Matondo et bien d'autres encore. Je dis merci pour une année de plus dans ma vie. Merci papa, venez, disons merci à Jésus. Anne Keps au Cabaret Sauvage, nous allons Matondo Lisée Paris. Billets déjà en vente sur les sites du Cabaret Sauvage. Contact +33 75 98 924 24 +243 99 92 726 02. Que Dieu vous bénisse. Cadeau signé WS Prod.
moto nyonso oh chéri tato anita moto nyonso oh chéri kopi kolokoto ya baliko ya motema bebe yo motema ya mabanzala mai Michael Okamba Okamba Michael Okamba Okamba Michael Okamba Okamba Michael Okamba Okamba Michael Okamba. Au Monitigoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bienvenue à vous, très chers fidèles téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous allez nous capter. Très ravi, encore une fois, de savoir que vous êtes tellement nombreux de nous suivre en ce moment sur Africa Elengi Télévision. Je pense que vrai plaisir pour moi de recevoir aujourd'hui pour vous Prophète Ngefa. Prophète Ngefa, autre bête à Masolo et Tali, mot cannabis politique surtout. Pourquoi pas te bête à Masolo et Tali, l'église, Betonga, roi Touzana prophète Motonanzambe, tout remet capé Koko Tama Mouké en Moteli culture Nabiso tout au long de cette émission. Surtout, sortie médiatique de l'homme de Kara, président, il y a ministère à Kara, je pense que le Belobaki, Joseph Kabila Kabangi, va propos tout au long de cette émission, tout décortiquer ensemble avec Prophète Ngefa. Un grand merci déjà, on a tout pour disposer de temps pour Orlando Bisso. Pourquoi pas à Dada Oulungu, en Suisse, pour la maman sociale. Dada Oulungu, merci pour tout. Un grand merci aussi à Drey Mabaya. Drey Mabaya, un bon tonton, il n'y a pas de comme toi. Drey Mabaya, merci pour tout. Merci aussi la boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas. JB Kumaluta, il y a Maneli Moucheni, au Orlando Bisso, Pesikoyo. Big salutation à José Longondo, l'homme à Tesla. José Longondo, depuis les États-Unis d'Amérique, l'homme à Tesla. Apprécié Bambo et place à Rolanda Bisso. Merci à Juma Claude Bols qui est derrière la caméra. Soit vous avez la même morale. Nanga, Fongola Bisso, Roussala. Vraiment bien là. J'ai dit déjà bonjour à Prophète Ngefa, Motonanzambe, Motonankolo, l'homme de Mbintobiste et Makembiste. Ngaza Makambo. Nga bebate, nga mobimba. Na bebi na hotel papa. Yo fumangani. Na mobimba, na bebi na hotel. Na bebi na hotel na mobimba kola pambola bino atato kamona ki mikolo ebele. Ça fait bail hein. Mais Nzambe alinga ki ete loto kuta na poto solola. Lokuma sambe zonge pa nzambe. Et chaque temps na lobaka kula kola mugeza habitude. Et celui de la muki lelo, c'est par la grâce du Seigneur. Nzambe nalola ameka kozwa lokumu. Mais tozaki na molimo moko parce que Kongo eza mboka na biso sangisi biso. Papa là on a lingaka to kufela ko na motema kwa bombe te. Très bien. Si les choses marchent, nous disons que les choses marchent. Si les choses ne marchent pas, to bino to bombisa. Mais otozo mona sikoyo ba sortie médiatique ya Rwandais Kabila banini to kota yango mais zaisom. Mais le quoi émission ezali mo vitesse auto banda to sambia ka muke na komona tata pina mwana na Monsanto amen. Oh mais sinon santé ça va et nzambe azosunga parce que tozobika na nzambe parce que Ecclésiaste 8 verset 8 montako tout à tout tepe ma onza nzambe. Très bien. Même nengo zolo baba gilit ça dit quoi, c'est Dieu qui a permis que tu parles. Si OK par yozo tia boye Ecclésiaste 8 elobi yango nzambe nde autorisé et puis intelligence ozana yango. Oui, bien, savant, sali, robot. La dernière intelligence artificielle. Mais moto a créé un moto. Ça dit quoi? Moto a toujours du colo. Le cerveau n'est collé qu'à robot. Hein? Ça dit quoi? Quand l'équipe moto c'est Dieu. Alors, nous avons moto battre la personne. Le coup, ils n'ont pas ya tata. Le coup, ils n'ont pas ya tata. Prophète Ngefa. Bon, il est tonga. Mais avant, il est tonga. Il y a un swag. Papa, basa lenza me balata pena boete mingi
boye okoma moi 50-50 te 50-50 mais ngai mwana na ngai molimo défait papa Wimba papa Wimba tikelanga mbongo te mais alakisanga nde kolata alakisanga bacouleur alors ata ye akei me ngai natikeli idéologie wana mpona moni habillement oyo ya bana ba 13 ans 14 13 ans 14 ans mais Denis Super azali grand sapeur parmi basaper Denis aleki na musicien wana ondimaka na ndenge na bino bapaster te ngai nalanda papa Wemba abakufa alobi paster Denis paster wana abotaka biso bamomi te abotaka bamomi te je jure abi alota koleka musicien aza très propre makasi musée andimi pour Denis Lesi ça dit que il est grand na makambo bilamba et puis bilamba biso to na ko musée lokolo non te mais la sepeli pembe pour prophète le papa Louis Vuitton pembe parce que to petit chance Jordan to petit chance na Fally Ipupa à continuer après ça elengi ya Congo les jeunes vivants na adjoint na fait de dollars adjoint na mutara liboso moroti c'est mon soir les bagola balinga bon te prophète papa bana mibale ya mapasa yoka na ebisa yo bana mibale ya mapasa babima mokolo moko kozaka supérieur mosusu babota mokolo bo mpe bakufaka bango tu mokolo moko te otala moto ya mokolo ça dit quoi pour le moment baza 3 na petit na bango petit Fally ene 3e Fally na yoka petit Fally baza wana pour dire la vérité ezali Fally ezali Ferré na petit Poussin petit Fally l'homme de Dieu amen amen loba mais amen makambo kongo makambo mboka te mboka makambo pe mboka elenge moko biso toponi kofanda mboka te mboka te mboka makambo totika likunya toyala course ya motu te moto asala vie na ndenge na ye très bien la comparaison n'est pas raison totika yango moto na moto mais Ecclésiaste chapitre 3 1 à 4 chaque chose est à son temps ta ya bango ekoki moto akolongola te normalement tant ya bol si tokanga te tant Richard pe tokanga yango te okanga yango ndenge mais sikoyo bavie na bango ne likunya mitema mabe bakosupporte babenga mvuya mais babi bino mpe na ndenge nkolo ezalaka bongo bamoïse mbi ebaye bamaikala baye bozoko kosupporte moïse mbi aleki nani aleki bino na mbongo abuso frappé stade yo de stade yo ata peloton mobeti no te prophète ngefa kotondisa stade ya andulise ok bo badeni lesi batondisaka l'époque bazalaka badeni banduliste na ngonga wana bato bazali kokroi mingi kosambela mingi ke babi ekotaki te bakamataki Hébreu 13 verset 1 à 4 parce que la foi c'est une forte assurance de salemaki mais lelo oyo moto akotondisa stade oyo na mateya yoka na ebisa yo konde auti akotondisa pasteur papa konde eza yo kokompare te Dominique liloba eza partout apart liloba tanga na moto akotondisa stade lelo oyo lelo Denis Lesi so bazongela akotondisa stade te même catholique ye na catholique ye na oyo batikali kasangisa sanga wenge muzika tonia toyebani koloba teke bamoïse mbi ebani bango baba bapeti okitanga biso bani mosala ya nzambe bango baba bachantre fo ndima peke bachantre lelo bakopalola mosala ya nzambe koleka bino est-ce que na bi pour vous dire la vérité oyokanga déjà nazo prêcher nateyaka mpe na ba oyo je suis prophète moïse mbi Mike Kalambay, ce sont les chantres de l'internet. Nous avons la qualité de la chante. Le plus grand prédicateur de Mboka Oyo, c'est Papa Mutombo. Oh, Pasteur Mutombo a été adjoint à Sony. Tandis qu'il y a mis Dodo Kamba, Sima Dodo Kamba, Nabasai Nanzaba prophète était Dodo Kamba, Sima Togozoa Amos Mbayo. O batikali rien ezaka biloko elengi bazosepelisa sebesa bato kaka inutilement oyoki lelo na kati ya baprophète alors oyo aleki John Ngefa te aza te parce que na baprophète papa prophète moko ateyaka 70 semaines ya Daniel te prophète moko atangaka adécortiquer statut ya Nabucodonosor te
Prophète moko apesaka 7 signes de temps de la fin te. Prophète moko asimbaka apocalypse te. Prophète moko apesaka ba chose révélée na kati ya zate. Oyo ayebi te, ya te ya kango te. Il faut dire la vérité là na ba prédication yonso. Pour le moment, na kati ya Bible, tous a deux livres. Tous un livre évangélique, un livre prophétique. Na tant tous na yango. So ba bengi yo prophète. Hein, il faut toucher ba livre ya révélation. Donc quoi ba Daniel, ba Mos, ba livre quoi ba Apocalypse parce que c'est notre temps ya lelo mo ki les okobe ba katna. Et puis ba benga moto prophète, jamais prophète a été rabilo konate. Et mutomba zali apôtre, mais mutomba fungola kango muke na mbadu akufa. Ça dit quoi? Ce que tu regardes dans la Bible, Éphésiens chapitre 2 verset 20, nous sommes fondés sur les enseignements des apôtres et des prophètes. Un prophète c'est un enseignant. Hein? Et je dis que c'est Pierre Anguille. Mais yo prophète, tu regardes ma bouma basi. Quand la fumangani a battu, on a monaki. Mais tout est écrit dans la Bible. Hein? C'est ça mon qui na monaki na l'équibango. Hein? Papa. So na komi pozo. Na kobuka ba église pe na kobuka poto. Bolobarabo comme poto ngo pe o prophète atigalaki. Natika na poto ngai. Ate na sala moke. Aboy kozonga. Na koboya kozonga soki archevêque aboy kozonga. Oba archevêque kozonga ngapi na kozonga. Abo. Voilà. Prophète Ngefa. Bonimboka. Ah. Leki mwana tumbo kezotambola mo potu makasi. Mon potu, c'est-à-dire l'imbole la bisson. Vérité. Nous avons un très bon président. Hein? Pour Nangai, na bolingo tata wana za na yango po ya mboka na ye. Aucun président za ki yango. Olandi yango, mais on va président tout baléka na Congo. Mobutu hein. Kasavu batonga te l'autre côté. Ata balabala te l'autre côté. Mobutu atonga. Yo kana ebisa yo te. Parce que azali premier président oyo azali ko kangama na ba Belge. Ata zozaki l'indépendance. Mobutu aye avec dictature. Mais tout au monde yango Congo Mumba c'est Mobutu qui a construit. Oye mission ngwana. Mais Mobutu azali pene sympathie penza te. Azali pene autorité. Oyoki? Musée Laurent Kabila ye oya kufa bandi. Hein? Un grand bandit, aye na ki bandit à rébellion, aye ko tia pays à genoux. Et moi, adoptif yo, au Rwanda, aye na 18 ans, pays tout par terre. Moi, non. Hein? Est-ce que Kabila père de Joseph Kabila? Kabila mboka na musée non? Mais Kabila propre baby était. Aye na ba rébellion sans ça. Pour vous informer aujourd'hui que Kabila oyo, hein? Azali mwana adoptif. Papa n'a pas camarade de Laurent Désiré Kabila. Hein? Na kata rébellion, il n'est pas congolais. Il y a yende parti. Président a une mission na ye, il y a retourné à Eldorado na Congo. Monsieur le président Tshisekedi d'ailleurs nango ba to ba comprendre yango. Azoka mission à Moïse. Il y a kolongola biso na kati ya bombo Égypte. Il y a 300 il y a 430 ans. Kolongola biso na bombo oyo ba Rwanda ba plus de 35 ans. Hein? Depuis Mobutu ti lelo o ba exploiter biso aika alongola yango. Na ko pesa bin exemple. Depuis 1960 ti lelo ba mindele ba ko diplomatie na biso. Olandinga papa? Oui. Hein? Na Mobutu na ba ko ganga ba zo kangote. Lelo président Tshisekedi quel effort? Parce que mon okonzambe na katna. Autorité, toute autorité vient de Dieu. Ça veut dire quoi? Ecclésiaste non. Toute autorité vient de Dieu. Et dans 4, 13, verset 1 à 4. Donc, la diplomatie, papa, yango to gagné diplomatie au Kilimo. Rwanda comme essoufflé. Petit patin nanga, na petit patin bisimo, les grands patins, otobengi Gagame, Kuku Dendo, a commis. Lelo crise mounene continue na Rwanda. Crise mounene continue na Rwanda grâce à la sanction oyo nanzele Félix Tshisekedi na premier ministre na ministre ya et puis banato banamboko tozana no premier tozana ministre des affaires étrangères lokola maman Wagner. Au moins que bato ba phénomène. Bazona ngonga na bango kwa Wagner devant Mimbali bazo nyata bango les autres zawa monsieur Félix Tshisekedi ngwa. Mais na kati nango yeba été Bible bina biso na Somme 34 verset 20 les malais à tête de juge d'Égypte malais zo biso na Dieu ne délivre toujours tout comme il prêt boko e kangola président ko ya sima
Il y a président Tshisekedi Ndiago Tongamboka pour akuta paix. C'est ça. Ah bon. Voilà. Mais les lots, tant on retourne à la ville, province à Kinshasa, tu te dis quoi? Gouverneur à Rokamba, ville Malamu, à Rotambola Malamu, d'après Yoni, il y a Malamu, moni gouverneur à Rosala, la ville, province à Kinshasa. Papa, Tozanga na Yonzele, la ville à Kinshasa. Tozanga na Yo, il faut dire la vérité. Retourne dans ma ponani. Parce qu'ils ont vivre dans la porte, ils ont vivre. Non, mais il faut éclaircir bateau. Mais il faut éclaircir, rien ne marche. Hein? Tala. Tobomi Yesu, hein? Tobikisi Barabasi. Oh. Barabasi aye. Ko violer basi na biso, ko boma biso pe ko nyokola biso. OK? Ngobi da ba loko moko. Babalele mwasi. Tia mwasi na zimi. Ezaki prophétie, hein? Il fallait totika ngobi la sala deuxième mandat mosusu asitsa banzela na biloko na ye. Tokena ba haine. On ne gouverne pas le pays avec la haine. Parce que Bible sur Proverbe 10 verset 12, la haine excite le querer, l'amour couvre toutes les fautes. Les autres ceux qui ont. Il n'y a pas de nzela, de route. Il n'y a pas de quoi. To soki na nzela te eloko bazwa solution. Kotia banzela parallèle. Babo yango bakei ko buka bandako ya bato. Moi je suis contre ça. Pourquoi on est contre yango? C'est le même l'état pesa bango autorisation de bâtir. L'état appelle ça bango otobengi nini na cadastre, numéro cadastral. Hein? Ce sont les mêmes l'état. Hein? Oh ya batela kanyango. Kaka même l'état yesu ko détruire ko buka na biloko yonso. Lelo ba buki ba étage ya bato. Par exemple quoi Eric Lelo ebi. Asali 60 ans na poto. Asali 45 ans na mosala. Il a investi. Azaki na 5 lopango awa. Ateki yango yonso na mo fleurir atongi immeuble na yo wana ya 6 étages. Oh, immeuble mo fleurir na entrée mo. Mais Eric Lelo nde bato avizaki liboso. Oh. Hein? Ba kitisi yango nyonso. Sans qu'on pèse sa préavis, sans qu'on pèse sa bango. Oui, gouverner, c'est prévoir. Non, mais babi, prévenir qui bateau ba occuper ba terrain oyo. Namboka yoka lebisa yo, katanga ite. Il a ngwe bani no pembe ka siko. Okatanga na hote, maneti ne bang sanga ite. On va la maneti chaque jour. Siko ya biselo komoko. Gouverner, c'est prévoir. Ba gouvernaka mboka na défité. Hein? Par l'intelligence, sagesse et science. Et puis il faut que va conseiller. Na mboka poto. Avant, ba mboka na démocratie. Ba sala ba démolition wana. Hein? Ba okenyango na parquet, na tribunal. Olaninga? Très bien. Basambi, tribunal à kokata. Aux autorisations de bâtir, l'État peut dire numéro catastral nini yango autorisation à l'État ya ville ya Kinshasa ozana ngona boko ozana raison comment l'État yango moko apesi bino biloko na pe buka bino ezali article 111 destruction méchante quel que soit le niveau na yo ozala premier ministre ozala ministre habitat ozala nini la loi c'est pour tout le monde na buka na biso alors le tribunal akopesa sikoyo bo oui bolingi ba ça pas oui to boité sikoyo bo futa ba mbongo ba tongo ba état de lien na yango. Hein? Okine mo ketambola ka sikoyo tozo bambongo na bango. Tozongisa bango baluka bisika mosusu sikoyo po bazana ba locataire, bazo bambongo ya ba locataire bazongisa bango là ba ko démolir yango. Mais dictature Hitler boyé na gouverneur à côté oyo, je ne sais pas hein nzele sale makate ilo côté buka buka pour vous informer lelo. Vous avez journaliste investigateur. Kende lelo place wa buki batono kuta. Bamalewa bitene bilamba bazipi Congo na malédiction de na mona ki on hier na hier te mais au sort na mo fleri on retourne na question boité il fallait babideli hein non baza ko illustrer ngo to ça nango élément il faut illustrer bon kabino moko bon tala batoyo tala bino lingi président Tshisekedi. Vous êtes les ennemis de la population, vous êtes aussi les ennemis des présidents de la République. Vous lingi président Fatite l'État baza ba escroc. Non, yo kana bisayo pona ko buka bi meuble joli wana, vrai immeuble zalaki wana. Et puis c'est fierté ya mboka. Mais lelo ba wewa ba komi wana ko suba masuba wana, ba malewa ko mi ko tana bitanda bilamba, est-ce que mboko au Congo, ezana malédiction comment? Est-ce que Congo ko bongaka? Hein? Bon, bino ko bota la penda. Alors rôle ministre intérieur il faut sanctionner ba tu ndenge wana. Hein? Ou bien bateau pour que la justice.
Hein? Et personne n'est passé. Moi, je croyais que, attends, en attendant, autant qu'il va fleur, bon ici. Et puis, Babylon, on va se reboucler. Bon, je vois, on va placer ton bon, bon, bambara, on va déca. Hein? Ce qu'on m'a dit, les nini, bozo, sala. Bon, on a pas poche, il va détournement. Pour que ton Congo et un monde d'engeni. Na façon nini, na lo lengeni. Et personne n'est pas mingi, na les cas qui lobby. Et na kiti, na du cas, ma bénin, ça m'a bijou. Oh! Na ça, il bijou pour la minzam. Au pessimisme, ma bénin, madame. Au pessimisme, beaucoup de les pays les plus bénis du monde. Comment tu oses dans le choix, boyer, makamou de ça, et tout cela, président est évité. Et rôle est conseiller président. Bah, service spécial à président, rôle n'angoni. Nous, on ne travaille pas la présidence. Hein? On nous a makamou de ça, mais bateau, on a bazali. Faut pas ça, président, t'as les cambeaux, les casos, les casos. Ma bien, beaucoup, nous dirigeons les pays. Dans Jacques chapitre 2, verset 9, avec le favorisme. Ah, yonde! So ça y est, victoire. So ça y est, victoire, ça y est. Au moins, il dépasse. Même il dépasse. So sali, et sali nini. Victoire. Mais ton lingi victoire, na bilili. Ok. Hein? Oh, je ne connais pas Fati. Parce que le président Fati, à côté, a une mission dans le PCI. Il y a libération à Congo, il y a Otongate. Olaninga papa. Très bien. Place où tu sais que Rwandais a subi ça. Il y a Bakis. Kabila. Mais c'est Rwandais. Moi l'amboka. Il y a ça moi l'amboka té. Si Fabota été. Maman si Fabota dans moi na mon côté. Maman si Fabimi ça makila dans maternité té. Aibi comme ça moi na té. Hein? Tu comme monter à Bota té, tu comme dis mais Marie Mosadu. Ngona Maria, ma pas ça. On doit dire la vérité. Donc c'est comme tant la vérité. Hein? Donc on a dossier à Kabila siko. Et comme tant la vérité. Alors, c'est la haute trahison. Boye, qui fanatisme, Tolingi Moussala. Alors, le président n'est pas magicien. Azalawa qui a diplomatie, Luka Kimi Mboka. Et les autres qui travaillent pour le gouvernement, qu'est-ce qu'ils font? Barongolambo. Quand Bolombo, on va détournement, Mboka Moro le plus détourné du monde. C'est Congo Kinshasa. On n'arrive pas à comprendre. Hein? Moi, je soutiens les chefs de l'État. Mais il faut soutenir les bateaux, les voleurs. Les bateaux, comme ça passe, parce que tout ça, ça va tomber sur la tête du président de la République. Hein? Ça va tomber pas sur la tête de Matata Poyo Akimi. Et quand tombe la première ministre, et quand tombe le président. Matata Kimi? Matata dans la Congo. Oh non, mais tu vois qu'il faut qu'il y ait la prison. Papa, ça va prévenir le parquet. Ou bien haute cour wana et ko pexer abimate azana surveillance la ville qui t'a surveiller batiki libre le loyo kaka Monisco ennemi ya Congo buiju batika ki amati aller à la Belgique pas que dans États-Unis est-ce que ça c'est comme ni mokanga ba petit peuple hein omoni même nzambe mama zana bisayo mon cher frère émission na yo eza somme bato bolanda ngo panzango eza vérité c'est vérité voilà ça dit quoi? Même Nzambe alobi na kati na mokanda na Romains 14:10 nous tous nous devons passer dans les tribunaux de Dieu. Hein? Et Bible le Bible sous constitution article 12 tout Congolais sont égaux devant la loi. Ce que nous voyons aujourd'hui. Que dirons-nous? Na kaina kamere. Kamere na prison alinga sana makila alinga kufa liberté provisoire na soin liberté provisoire pour abîmer ministre économique. C'est lui qui a détourné. Il y a 100 jours. Je n'ai jamais vu dans pays moko. Dans mon kili mobile. Kamere ata bobimi saki ye. Mais il faut pas radier ye loko basala ki jila lengeti. Hein? Colombo, la ministre économique qui n'a rien fait. Directement président du Parlement, deuxième personnalité. Yangomoni, il défend tous les voleurs parce que Bango tout là. Caméra doit défendre les voleurs. Matata Poyo, c'est un voleur, il défend les Matata Poyo. Hein? Tous les voleurs, oh, Moussous Bakangé, ministre, Songolo, ils doivent défendre Bango, immunité. Tant infraction, Zali, au Yibi. Il faut pas l'envoyer immunité au Canada. Il va condamner au côté taper prison parce qu'article 12 est lobby. On a joué Sabino Leno. Ngai pe na yo cabinet boyo kiyoso. Matata n'est plus au Congo. Matata poni.
déjà augmentaki na avion ya ONU biso toyebi ki face à la prison prophète mais pas qu'on ait 10 ans prison quand monta biso kotaka ye OK siko bino ko saka ba petit kululu ka bato ya mike ne botia bango na prison esali maka na ba petit monsieur ba petit citoyen ou bato a détourné ba millions de millions sont là libres alenge désir la libre il fallait pas juger ye na ba acte détourné ba kanga ye akota prison que diront siko biso to komika tant de samba na ko comme on a préparé boîte na ngai faut pas na keka mbandaka et comme ils sont tout boyé parce que tu n'as pas justice ni o bato bazo condamner bango moto azali na ville au moins za libanda moto azali na Kinshasa na kata République du Congo akobi mena façon ni immigration bazawa ba services spéciaux bazawa alors ça dit quoi tous les services wana ba aner balia ka mbongo ya mokonzi balia ka mbongo ya l'état gratuitement sans faire pour disparition matata tous les la semaine prochaine vous connaissez Rwanda il est où passer ça la déclaration ça dit quoi président ngai na bonne reconnaissance pour naïe somme 127 verset 3 si quelqu'un se protège il protège en fait c'est Dieu qui le protège sauf qu'il nous embête le président a beaucoup de OK je te dis la vérité parce que tala no moto azana maboko na bino azotambola librement porté disparu na ville ya Kinshasa akomaki aéroport ndenge nini atiaki bakisi basuki ya basi maputa atie mabele atiaki mfumangani nsima mais moi je crois c'est déguisaki po jamais arata irobe akoki kokota akokota na avion MONUSCO boye te parce que immigration ezali deuxième ezali aner ezali wana demi-ap ezali wana service nyonso détecteur ezali wana mais alors nous sommes là où même atata soka kotaki 6 mois ebele on a bani osana makila makila babimisi je ko kotaki na oyo oyo je ko saini oyebi coca oyebi fanta rouge ajonga tianga ngoko amosa na atosana makila na pesaki ndenge ni yo makila tamboko oyo mais tozaki o kabila babinga kabila ngabo oyebi ba tricage na mboko danger papa ça na film ba film tout va monter remonter azu pina coca oyo yango vitalo ezaka makila coca te vitalo asai vitalo azu mwandamba coca atena kati wana na tomate yoka oyo mafiateur bozusi yo baka mafiateur mais ça va scénario tout le monde na ba film na ba sikoyo papa akomi kuna azobisa muke azosana makila yo mona mutasanja makila mutadika sima yango eswete ansi fe bakene makala makila ere moko tozali biso aju joko ngo rengo azonga mobimba yo vice gouverneur sénateur tout cela non na mboko oyo moto a détourné so bakangi ayeba pese sous poste musu ba pese poste musu eloko ba radier ye penza ça dit quoi on n'a pas l'amour du pays et Dieu nous a laissé Romains 5 verset 5 et Dieu que nous servons un Dieu d'amour faut y ba passer à peuple parce que ba peuple peut s'arrêter ba voix bango nde baza ba kebere baza ba ngotobobo baza ba momboshi o ba so souffrir na yango lobi l'excès comme ibo yande o pesier 1000 francs 2000 francs na talala enjuruka pas zika moto basi na bino balataka ba super wax na bolande bozopesa biso ne batalala o enjuruka bena moya makasi bozo zika na bakwakara bo voter bango regarde bato bo votaki bango tamba moto ça bakimi ça dit quoi on doit soutenir notre président moi na bombi maloba na ngai te je ne peux pas être hypocrite je soutiens le président de la République 100% motami balé mama Simino Judith Simino oyo batikali ngai na yebi bango te pe na ko soutenir moto te na yebi bango te Constant Mutamba pas Constant Mutamba oki 51 millions de dollars oki 39 ça dit quoi na Congo la justice ça musala kitoko oyebi na Congo mutu moko ya malamu azati tango na oyema kama Mutamba tala Molandi quand même déclaration na yoka justice ça musala na pourquoi président procureur général cour de cassation oui bien Ecclésiaste alors bien besoin à 12 15 à 16 Dieu amènera toutes choses au jugement
Et Proverbe 15, verset 3. Vous volez les millions. Vous détournez les millions. Et quand on a tout un dard, on y balait. Ata hôpital, on y balait. Ata banzela, est-ce que vous avez un peuple congolais? Yo Kamboge détourné 51 millions. 39 millions de dollars. Na moto moko on écrit na yi. Et au ticket les peuples. Peuple oyo nini. Nous, on a besoin de pouvoir na binote. Bon, ça c'est banzela. Pesa biso bopito. Pesa biso ba école bana batangaka. Kitsambongo ya charge équita. Frais scolaire équita bana batanga. Toli apé moi bien li pana biso. Abu o bien. Est-ce qu'on est ça nengo lingi est-ce que le makasi ngona? Hein? Tama na Costa Mutamba. Tout le monde le croyait comme un saint. Ah Mutamba. Mutamba c'est un populiste. Azali ko sala nyonso pour préparer l'élection en 2028. Azali na chance pas besoin. Il faut te dire la vérité, Mutamba comme il est populaire. Ezali ka populaire na Congo te. Papa, bakangi déjà nini. Mais en tout cas, Nabino Awa, Abi, des fois comme ministre, est-ce que vous avez changé mon tout cas? Est-ce que vous avez voyage, déplacement, la Libanda Mboka, papa. Abi Baluka depuis Kala, Bakota, na mafia, Yena Lingarate. Solo détournement. Solo détournement. Attends, monsieur Paul, Baki Bongo, Yango Balaki, il est détournement. Il est détournement. Non. Oui, Bible, le ça yo. Porter la mise à mon niveau, moi, je n'acquitte pas Costa Mutamba. Parce que je ne suis pas la justice. Très bien. Les humains, tout la justice, c'est-à-dire indépendant, c'est 151 à Sam. Ça dit quoi? La classement, on a sa peuple. Moi, je ne connais pas Costa Mutamba. Oyebi na pesa que verset biblique moko. Galates 6 verset 3. Si quelqu'un pense être quelqu'un, il s'abuse de lui-même. Hein? Mikiti ça. Zambia tombola yo. Alongola ba difficulté ba piège wa. Olaninga. Très bien. Na monate banda mokile banda. Chef à gouvernement, les chef de gouvernement. Aïe na ministre n'a contredit devant bateau ça est marrant. Parce que les lois maman Simine Mutamba ça dans le gouvernement maman Simine. Chef n'a direct chef n'a direct à maman Simine. Ça a posé acte on a qu'on suspendre directement et avertir chef de l'État. Pourquoi il n'a pas fait ça? Maman Linda qui yiki na salade. Les lois moi ne boti. OK fait. Il a dit, ah, papa, nazoka solama suba awa. Papa ne monta comme un mokolo. Bango tu ba jeune. Et ce jeune, il y a une prostate. Suba kama suba monta la prostate na bilamba. Ah, mais moi nazo ba direct na papa na ye. Dans moi nazo qui c'est papa na ye. Bible dans Matthieu 15 verset 4. Déjà azana bilakeli mabi. Motazo modi papa na maman na ye mo conduit à liboso modi. Même la Bible nous interdit. Ecclésiaste 10 verset 20. Ko tonga mo conduit mboka te ni président na mo conduit na chambre. Soko zo tonga ye ndeke nyama baro funde pa yanzana. Regarde Bible n'engilandi. Populaire na ye ekoi. Nous disons ceci. Pourquoi procureur général cour de cassation a 5 directement na parlement ba immunité na ye? Parce qu'ils ont tous les épreuves. Hein? Un grand voleur. Alors, si on a une immunité, on a une vérité qui est véritable. Alors, ceux qui paient à ça qui ont voté, à justifier, justice qu'on l'avait, mais ceux qui paient à ça qui ont voté, parce qu'il a des problèmes avec les juges et les magistrats. On a un problème là-bas, on a une limité. Qui croyait les lois Gilles Alengete avec Wanzambia? Gilles Alengete, ok. Django na Kouloum. Voilà. Hein? Les autres ceux qui vont. Alors, nous, Ngaï, en tant qu'homme de Dieu, tes trucs va détourner un bon bébé, on les va tonga kamboka. Je condamne dans Ephésiens 5, verset 11. Voilà, prophète Ngefa, je pense que c'était jeudi où il fallait sénateur à vie à se présenter. Benga Kabila, il n'est pas sénateur aussi.
Azana Kabila simple. Bon, Kabila Kabanga s'est présenté dans le Sénat, mais il a quitté, mais elle a encore le ex-président, là on peut comprendre. Ex-président, bon, là c'est ex-président. Voilà. Joseph Kabila Kabanga, ex-président. Loba qui a Loba, président Loba qui hier. Laissons nous attirer dans le discours, il y a président, il y a ex-président, Joseph Kabila Kabanga, va dire nini et déranger, ou soit au CPLP na nini, na ex-président Joseph Kabila. Il y a des gens qui ont décortiqué à moi. Et puis, ceux qui m'expriment, ils ont été pour qu'on a décortiqué sur YouTube. Batomingi bayoki à Koyoka. Analyser un motif. Ok, analyse nous aussi là sur passage naïe. Analyse les bossons. Kabila a se sauvé. Donc on va le montrer l'immunité naïe. La tribunal international CPI. Pour la ninga. Pour ceux qui déclaration de guerre ouvertement, pour pas la guerre, il sera poursuivi à la justice congolaise et justice internationale. Très bien. Parce qu'il a 18 ans de Kabila, il a pouvoir, il a beaucoup tué. Bakabangala, Rex Mokendi, il a beaucoup, il a fausse commune, il a maloukou, belé, il a bouma, Kimbuta Ebiango, et puis, il y a un Sénat, il y a un qui Bougoumestre à maloukou, à Ebiango. Kabila a dit Baramine, a le bien Liboso, na sali alternance na pesi pouvoir na bopete Kabila o pesi pouvoir na bopete te ezaki pression ya occidentaux ola ninga tango zo patapata na 2018 17 ici 16 ans mais avion de guerre ezaki na Pointe Noire même avion de guerre yango esamisaki Tshisekedi na Kabila te père ezaki wana on t'a sauvé qui est président angolais. Na Sassou Nguesso a dit attention. Ah ouais déjà, bateau de guerre les années au cas de quoi bah on quitte na kisa ba kango ba imeli wa bumayo. Ndio sedaki. C'est Kabila c'est là qu'on a voix normal. Maintenant c'est en 2016. OK en 2018. 2 ans bonus sinon au violer constitution. Hein? Constitution là sacré ba violer constitution. Déjà il constitution au Sagi Kabila 2016 à 2018. 2 ans au violer ni constitution. Attends on a ville très ville juridique. Au compte azala quitté et là vous avez quitté. Coup de tête comme pourquoi qu'il n'a pas rwandais pour ba tchaka na pouvoir ba ndekona ba bombioté OK. Yami bale lobby na tika ki économie moko makasi. Na tika ki pe na sangisa ki mboka mobimba. Kabila économie et ville ndenge ni Tshisekedi na guerre lelo. Hein? Tango pays en la guerre, nous faisons ce gouvernement Tshisekedi parce que même on est à 28 et ndambo ezaka kawana. Mais l'autre commune va 50, 60. On dit $100 les Angola combien? Angola n'a pas de guerre hein. Tu as $100 américains. Et ça a combien de kwanza par rapport aux 200 choses il a combien? 6000 kwanza il y a $100. Les combien 5 et à l'époque 100 et quelques 200 et quelques kwanza au $200. Hein? Tu maîtrises tout ça. Au lieu de former un 23 bazaï batunayo, nanga za mutunayo, y'en a na seniti. Ok, yo moko même ça ganga bino, botika ngana pikimia, bozo des provinces bozo matière premier nyo, sobina na Buganda, mais bo bengana bo bimisa batunayo, babimia ke ba accord bo signaki. C'est le maki pam. Hein? Qui est le véritable le patron M23 na AFC Yanang? C'est Kabila. Hein? Ce n'est pas Kagame, c'est Kabila. Dans le Kabila, sous occupation à Kagame. Okay. On t'a financé à Kagame, mais là, on s'est venu. Tolongo wana. Nana yaki na mixage na brassage, na armée. O armée za faible. Kabila armée ne gaya guerre wa. Ozaki 18 ans, tanga armée ne sa intervention wapi o gaya guerre. Na otangi lo 3 pays en Afrique. O ba makasi na bitum. Ya liboso d'aller Algérie. Ni balé Maroc, ni South Afrique du Sud. Yami ne Angola. Yami tano Sénégal. O bakene ke bitumba ba ke bitumba pe baresi.
Ce que vous avez qui ont 18 ans, armée armée mon poteau, armée Rwandais, armée nous avons 4 Congolais, parce que vous avez mixé. Vous avez yoté. Yami Sato, Aïkoloba, boye. Unifié Mboka. Kabila, Yoko unifié Mboka en tant que qui? Tu n'es pas président de la République, tu es ex-président. Yoko unifié Mboka na likambo, nini, so qui batono ba na Mboka te. Et là, Kabila nga sa akoma populaire pas son pouvoir ni. Na lo nga sa ba nga pesa grand patin, kuku dendo, Mokobe, hein, Alevier. Ah, tika na tout misino bateau, il répond à accrédité parce que na sa coup de na compte. C'est qui voulait faire, mais simité. Tant que Kagame mo na bakene ba négociation le bino ba tunanga suba bi mais ça sali. Guerre c'est. Tu réussis guerre non? C'est la diplomatie, c'est que Kabila voulait faire. Yami Sato, Kabila, on lui a dit les humains, un président le couteau mensonger, un escroc Kabila. Papa, non, Jean-Louis 44, le père de mon sang, c'est le diable. Kabila Zoloba, moi je l'ai suivi. Ok? Papa, soyez Bible, c'est comme le potin dans la Bible, Kabila Zoloba. Sacré. C'est sacré. Les humains des réseaux sociaux, ils ont dit que j'étais à Rwanda et à Goma. Papa, les technologies ont évolué. On doit contrôler les évolutions similaires. Bakanyo babwa kiongo ya solo. Kabila azalaki na liboso na Kenya. Alongwe na Kenya, akei na Uganda. Uganda pesa accès epa ya Kagame. Rwanda akoti na Gisenyi akoti ya Bimi. Tango amona ngakuta na nini ya wazalendo nde ya Bimi akei. Asali ba réunion na Kampala plusieurs fois. Siko ba réunion nga falaki en tant que nini, en tant que qui. C'est la réponse de John Kabila. En tant que nani. Oyebi Jean 844 de paix de mensonge chez le diable. Biso, toi sous banamikete. Parce que c'est la population qui met. Hein? Oui, oui. Les lois, on a lobby, hein? Insécurité totale de la ville à Kinshasa. On va se voir Batoni. C'est pas toi Kabila. Oh. Mais qu'est-ce que tu crois? Bato va se braquer ma shop. Mais bato Kabila, bango, babenga sabotage. Babenga na renseignement, il y a sabotage. Ok. Pour bien ça, président. Président est faible, incapable, service de société. C'est pas toi Kabila, non? Hein? Peuple, il fait bayango. Si quoi, akende ikuna okuta na nanga, na bisimu, na groupe na nini. Bazako préparer barcanisation tolobaki yango. Na 5 ans en tête. Yango monaki cardinal Philippe Mbongo a voté pas peut-être. Azongi na liba bewan. OK? Hein? Azongi na liba bewan parce que comment il pape? Mais barcanisation ça n'est facile. OK. C'est pas azali roi moko azali très puissant dans le monde. Akoko influencer ba itawa na nyonso. Non non to moni boy ba swalifone bazaki mete bona tout cela. Biso bitaki na swalifone ba meki biso wat. Hein? Na bikolo mosusu zaki na ba intimidation kaka. C'est pas Kabila. Akosi. Yami Sato Zoloba mission nanga. Apesa paix. Mon tapesa ka paix za nzambe no Kabila. Akopesa Kabila te. Yami na Zoloba. Nalongola chapeau. Alobi na yebi ba dilo na salaki. Azo reconnaître. Pour le président Félix Tshisekedi à côté à président de la République. Nalobi Kabila. Nazoloba na oboy. Bakoro bosala. Vrai accord. Et bimagane na constitution na parlement. Et Zarabakol y en était. Bosala quoi ba vendre de drogue. Hein? C'est quoi vendre de drogue dans un contrat? Jamais. Hein? Donner. Bosala donner un contrat. Ozoloba na et là, on va Sikeza, on va Éclairage chapitre 3, verset 1 à 4, il n'y a pas de nouveau. Non, Éclairage chapitre 1, verset 10, nouveau exaté. Toyebi, il doit vous le battre. Tango, président, comment qui président de la République de voter qui est, a prêté serment de la Constitution. Hein? Tony Constitution de l'Oba. Mais, basé à vendre de drogue.
Bon, mutu pene wa Kabila gêne bon. Tani akati mandefu papa. Ajongi gêne, akotika mandefu ko esukulu. Tala mandefu mona criminel soukebe. Ozongi mutu te. Bien, ajongi mutu quand même mutu a respecté. Ah, moi tu as bien suivi maloba kitoko. Maloba kitoko te azo sabso lembo. E ko simba lisusu te. Lembo ko simba lisusu te. Eloko mususu oyo. Alors, là, à la prochaine fois, oui, Bisabiso dit non, c'est là qui, pour que ça faisait Tshisekedi. Faisait Tshisekedi, il était élu, le peuple congolais, Toyebi, Ata, Eloko, Moko, Ezawana, Nakati, Te. Peut-être qu'on reconnaître un mot. Et sur la souka, à Zoloba, que la sagi mission n'a ngai, pour n'appeler ça Kimia Namboka. Mais sur mission, dans le bas, un 23 Gagame, on a eu James Kabare. Babenda bato na bango bakende babima siko tosangana biso nyonso esika moko tosolola po toluka oya mboka lelo mboka eza difficile eloko nzala bano na Kabila bayoka. Kabila c'est un ancien président de la République biloko mosusu oyebi 1 Pierre chapitre 5 verset 5 Dieu résiste aux orgueilleux. Kabila ne parle pas, mais il est grand, Azaï orgueilleux, Mounien, et Koulikame Balouba. Ozoka, à Télémi, debout Congo, debout Congo, là, va mettre en tant que qui? Hein? Unis dans l'état. Excité, Azana pouvoir était monsieur, ça ne se fait pas partout dans le monde. Moi, t'es bien. Joe Biden, a remis sa vidéo, on a mettre à une nationale, il y a États-Unis d'Amérique, exacté. Baboyo azali saka ba conférence de presse na bimaka ba mettre une nationale né à tel quoi chef de l'état. Jusqu'alors je vous dis l'analyse nangai Kabila zako se considérer toujours comme le chef de l'état ya mboka Congo. Ba acte ya sali, il ne connaît pas les pouvoirs en place. Ah bon. Et bisoto bibo Kabila aller au Rwanda, ce n'est pas votre pays. On peut sa solution na mboka yote kenne na Rwanda pas ya kuku dendo. Otobengi alliance mbolo comme Koso, bon ça la gouvernement na binu awate et puis toyebi yote pour vous informer. Immunité longwe. Otika citoyen simple. Ces pays et kolandela yo. Gouvernement congolais et kolandela yo ti Jean-Pierre Bemba beta 10 ans dans ces pays. Yo beta 50 ans dans ces pays. Ah bon. Voilà, prophète de la nation, je pense que du peuple nation te, ba prophète tout ba beba. Babeba basa tobuka a prophète nyonso ba de madusu olongoli mutute menga na mobimbati na Denis ba tongoli na Denis ba tongoli na otazami bimba yona ilo bo bibi ça le bimba prophète Denis. Voilà, Molandi Denis Duchou sur ce qui Duchou proche du pouvoir, menacé de publier des vidéos. Elle n'est pas proche du pouvoir. Ezali ba courage ya bana nguba. Oyebi mwana mwasi wana. Oyebi soki na kamati proverbe 14 verset 1. Elobi solo. Une femme sage bâtit sa maison. Une femme censée se disperse. Omoni azaki makasa azaki mbongo kana maluba na maluba futaka eza maluba constructif. Loko amaniki. Alinga mbongo kana poto. Omoni maluba kaka na ine memi na poto. Ah papa, so pas maël à se sortir. Ozo komona. Voilà. Ba Denis ba ki ndenge wana. Et komona et puis oyebi mutakimisi oya kimisi matata pole. Ah matata pole. Denis. Ah. Denis a mis matata pole. Nga kota prison. Au côté ba kota na prison ba kotobola yo. C'est matata ko kotobola. On va péter, ça va 10 ans, 5 ans, on mythe. Moi, je l'ai suivi, dans un an, via Bangiti. Dans mon colo, va tomber la vie. Combien de madoussous bien Fumangani. Fumangani. Via la vie. Mon mieux, il y a autant qu'on a. Ça dit quoi? C'est un peu la prison, va tomber la payer. Ah, mais il y a une dégânie. Hein? Sans que mon ingando. Ngola bibi ngana malade ndima po ile bazana kata mai tango via akili kamona akimi alors que moni loko na moni pe maman na zore maman ya lokumu grande dame je la considère que lokola maman tabita Dorcas na acte 9 35 à 40 mais mère nda kabarate
mabe pena mama na ne mabongo ba makasi kotia yi soki mwana betaki magoda alliance makembese na Denis Kishishua otia mama bazaiba bino respectaka bato te pona hein mais la façon de vivre moi na ça ce n'est pas maman bazaiba hein sort moi ni maman Simino aussi maman bazaiba baza modèle ndenge OK hein ce sont des mamans oyo mboko to ko respecter bango makasi hein et puis bazo filmer hein tenga zo abeni makolobu makembe ses yeux je suis c'est quoi ça asandeni asa peut-être on peut moi na mama baza ana kanai pena maka peut-être na bien ça ça to box to je dois ça carré kama ensemble na to papa mon mère quoi botika maman bo sala makambo na bango botika maman za innocente maman zali bien éduquée ako linga biloko zo ba na sala katina ngo et puis bah ce n'est pas le président qui a président ma salité té mais alobiango azoluka aningisa to na tina makamona te to tina mboka na kabila wazenenia komo hein et puis à quel plus loin bon tasi mabio na bimisa yango maman ato bimisi lelo intelligence artificielle comment pe omine ola tibo balongolo tu ba chioves ba changer oui bien ngono a montage ezali so luka mbongo na ndenge mosu ce n'est pas le président ana tenté que azo biloko bino ya salité wana atinda bato asala yango non président ba service na pourquoi bongi komele yango bongi comme ça président pour la kaleso ya bino hein to président depuis quand motu ya motuya oyo bible le bien to ça ba koni na mboka na Romains 13 verset 1 à 4 et ça sera plus grave et donc tu réformer bato été moto galate c'est que l'homme aura semé il moissonnera président de la République ana makambo wana voilà prophète nayebi ke we ba rappeler makambo telle culture momuke te moyeba kapo oza moto fana ba papa wemba et kumani le kuru yaka mais est-ce qu'aujourd'hui on peut appeler l'artiste Fally Ipupa la légende? Bon au moins des questions wana Jean-Marie Lobaki yango me Lobaki na ndenge ya mabe. OK. Maintenant nangina loba yango na ndenge penda ya vérité. Sans parti pris. Sans parti pris. Jean 14:6 hein. Vérité c'est Jésus. Légende. La moto tika bilemwa Michael Jackson. La légende du monde. OK. Légende. Vous avez battu la Johnny Hallyday. Baza. Na Congo, la légende. Ils ont la Rochero Taboulé. C'est une légende. Bakuru Yaka Papa Wemba. La style na nyonso bato balata bongaru bato ce sont les légendes. Dans le monde légende de Luambo Makiadi. C'est une légende. Ce qui boyebi les sous-thèmes oyo Madiata oyemba c'est mon pays c'est une voix extraordinaire c'est une légende Madilo est légende olaninga izala la sayo Koffi Olomide pe légende Koffi Olomide est légende te ba tile ba ko pesa bango prophète c'est na episode ba légende te Gamo Pao légende te azali ba benga nini avant légende des Akanani wana icône azali nde icône il n'est pas légende siko ba Fally na Fere na Petit Fally Petit Fally azoya o so la tête bon na utana village penda mbandaka te mais lelo papa okila lokono ta peut-être bwende pete na kati ba bwende na zamba va makako FAP4 FAP4 osomona ça dit quoi Fally na 20e siècle on a ba Fere ezali bato yo mokili pe nzambe atomboli bango hein baza l'icône ba icône hein et puis bazo sa chemin sikoyo ya les gens c'est là tout que l'homme allait me prophète ah puis une photo solo là comme il faut oche Papa Wemba légende dis-moi nini o Papa Wemba sali na musique à Congo exemple
Fallait à Salina noter. Non, tout solo là, Fallait. c'est parti pris, oui. Tout le monde a fallu tika ko tia ko. Et puis tu voyais peine à Kofi. Il faut faire légende. Azali Kofi. Azali grand icône. OK. Hein? Nino papa bon, to Nino papa Masali o Kofi salité. Légende. Abimisa ba icône. Papa Wemba abimisa Kofi Olomide. Papa Wemba abimisa ba Redi Amisi. Papa abimisa ba Dido, abimisa ba to tous oyo kawana nyoso musée. Papa Wemba so atika li papa na yo kako mokili momba. Papa Wemba so atika bugi derrière bato tout bugi derrière. Yo kata ko vo siko suki yo. Omoni siko chema borode. Para tika ga mande fo bimiti, awo ko fe mande fute. O fala bimisi no. Papa Mazaki, so ka mbi nze monoko la oya bateka et beta monde mobimba. Na lobi monde na mindele na ba président banani tout ba beta. Hein? Osoko mona. Papa mbaki na loko moko boye, bato tout ba kimi atika na molangi. Abeti molangi tant. Hein? Hein? Bato ba ye plein. Osoko mona. Koloba na Kofi, koloba na Fali, Fali azoya. Parce que, au moins, le président Tshisekedi, na papa na ye. Papa soki na premier ministre, non? C'est ka Oyo, Tshisekedi a commis président pendant 10 ans. Qui est le plus grand? Tshisekedi. Ndenge Fali pe bazoya. Attention, ba Fali. OK. Hein? Ba koya pe ko le papa Wemba. Hein? Pas ba sala ki ba Kofi. Ba leki ba otu wana. Fali sala ki Kofi. Pe Kofi a tellement Fali. Oh. Ata bana petit Fali yo. Amen. Mais je t'ai dit, tika biloko wana. Papa la konyo solo ba. Dalo bien silana. Zaib solo comme. Fali, un grand chanteur de talent. Fali, un grand danseur. Fali, bengi robot. Il fabrique les gens. OK. Azo salabam. OK? Tangelanga na quartier latin et pas à Kofi. Musicien na joie vie. À part Fali. Hein? Les gens d'Abim Sarabato. Tant que papa Wemba, Kofi a joie vie. Lui, je peux joie vie. Bon, tout va joie, ou Babima va joie vie. On l'a dit? C'est quoi? Aigle, on a bien ce robot. On est robot. On a là, Koyemba, il y a 100 à son abat. C'est Ebomaga. Ebomaga. Quel local lita bi mo. Ah, on a zongi la mboka, vous qui le connaissez. On va t'en parler de petit. Kebana yo. Wale ko mboka. Na ça mais tu n'as pas tout. Tangira nga siko mo pa. Tout le monde, vraiment. Les gens n'ont vraiment. Hein? On a bingongo ya bantaba ba kokoli yoko. Hein? On faut que parce que musique. Les gens na nini? Vraiment. Vraiment. Souvent les gens n'ont pas la bonne. Parce que ma critère, oh Jean-Marie Kassanalo, c'est la vérité. Et donc on y a qui peut être un évêque, il y a des critères. Oh comme un cardinal, il y a des critères. Oh comme un pape, il y a des critères. Je fais le domaine, notre Robin légende. Nanga? L'évangile, grande légende. Les gens savent l'évangile, de l'île, c'est la légende. Hein? Bah Sonic a foutu la rade de Nile mais so tio baxe de Nile mais l'autre Robin o légende naza légende parce que Denis abimisanga hein motokonga na Denis Esler azate ngape na kuwanga na ite na malamu na ngabe to potanga mais soko bouger nga na otake yo hein ozomona yango sa polémique oyebi je mosusu hein na ça na président de Nile président sanga na boy Dès ça donne bon au Kala. Un patron ya Kala au ganga. Dès c'est un patron. Un patron. Ngazala qui n'a yebiye. Dès c'est bon mon akawan. Tu m'as sabé ngabi la mort. Comment la mort de Jésus pour na kufaka. La mort. On lit la Bible. Oye zatana nga. Kotia motema na mbongo na ngai te lobi na me opambola yo melelo yo. Na mona kama bende dès ça ba na prophète. Abi otongo na ngai otonga mama so nani. Hein? Na bisu yo tango leza olia olemba. Melelo. Hein? Na ndaki idéologie na ina silikite na ke. Mabe ya ba leader motema mabe.
changé. Bon, lingi sikoyo bano bafone bango baleka bino te. Mais après, c'est exemple de président Tshisekedi na papa na ye, qui est le plus grand de la politique. C'est Tshisekedi le fils. Ah bon. Voilà. En fait, dossier mwana ntuka yara awa na media, tomoni mwana ntuka zongi lisusu ke Koffi Olomide Robenga ye azo motivé ba traduire JB Mpena na justice. Oye bien tata. Soki tozangi bolingo, na biloko tosala ezaki ya pamba kwa mbongolo rien. Jean 13, 34, je vous laisse le nouveau qu'on aimez-vous les uns les autres. Biso tobundeli Koffi tanga bitobola toboli ba petu na makasi. Wana nani? Koffi na poto. Atoboli makasi. Wana Koffi légende. Légende. C'est Aza légende. C'est Aza légende. Aza icône. Comme une légende de papa. Ozomona, lelo e mwana suka. Yo moninga no musicien. Yo kotina na fundi na poto, JB Mpena na problème ni Aza na Koffi Olomide. Mwana suka wana foto kamo to bango. To benga docteur Mokwege. Fa sala e penda ba toucher. Mwana suka. Comment yo zaki na mwana suka? Soko saiba acte wana. Moi nga na zarato bato musique ba JB wana te. Mais na mwana mabe. Est-ce que dit on a JB Mpena wana mwana? Hein? Lelo tu bosa JB Mpena mabe lelo na. Oyi bato musuka Koffi hein. Ba bonga makate. Tala na bemission sikone bazo bimisa mabe ya Koffi plus que démon. Hein? Koffi a donc un démon moko boye aya na Congo. Tu bien sur makile ba congolais. Oye Bible bina biso hein. 1 Jean chapitre 3 verset 12 ne ressemblait pas au Caïn qui a tué son frère. Mais Koffi Olomide Antoine Agbeta. Hein? Mais JB Mpena un petit na yo. Hein? Comment on compte na trahison, on compte na traitisme. Na mutu bosala mosala moko JB Mpena. Musicien na yo nini oyo JB Mpena botola yo. Et moi na wana bimi siko lobi o Koffi alobi na ngai donc na funda ye na poto amema ngai na poto ofele poto ya paradis. Vous croyez que tout c'est là nano tout mais encore na ba ikra papa lo bango. Hein? Peut-être nga bimsara Koffi mabe. Abimisi mabe te parce que biloko nazoka ezo na kombo ya Koffi. Hein? Na batu na ba ex musicien na ba danseuse na ba danseur na ye. Oko supporter amour. C'est grave. Hein? Ezali grave pe gravissime. Moto azala ka bongo te. Hein? Moto kana ba problème partout de moto ko solo mabe o ebité. Hein? JB Mpena nazo bundaka na ba matanga na kiliki. Oko pesa dossier ya poto bino to bobika kakuna. Tango mwana ko baka vilenga na âge ya 15 ans, 16 ans et sili bakangi 10 ans, 15 ans. Yoko bata libota na bana na pona nini boza ba race ya kaye. Hein? Bolingo wapi? So que JB Mpena saki mabe kamata Matthieu 18 verset 21 22. Nimi ça y est. So que saki mabe simité vraiment petit na JB vraiment alors donc on a vraiment boye bokutani na Matthieu 18 15 à 16. Oyebisi so que simité. So qui peut et simbi bobongisi ya ala miyam. So que simité bisango libanda. Ngai papa il va kufa. Je jure caméraman na ngai Rémi Boboa azalaki pasteur Fiston 4 personnes ndaka pour sa prière. Na tuna papa wemba motuna. Mzee bato basala ko mabebe yo limbisaka. Est-ce que vous limbisaka Koffi Olomide te? Je jure devant Dieu. Papa wemba lobani. Hein? Papa mwana ngai. Abeti tol na miso. O me goride. Na banga to. Ainga ya ndeni. Regarde. Ça me ngena kwesi na coup de tête. Na blaga nganga la tête papa. Ni le musée là on est musée au sala. Nenya lobi. Prophète. Je jure devant Dieu. Il y a un secret moko. Alobi nga na du Koffi to na Lubumbashi na ina Kisasa. Tai mene. Nga na laksi Koffi kolata lipapa. Na lakisi lamba kolata nga. Na lakisi coiffe. Na lakisi musique oyemba. Ah ouais vraiment il faut ça petit à boy pour les écoles. Mais les longs moto ils vont trahir ngai. Ezaka Koffi Olomide. Welcome Pamela papa wemba mbongo no so kiu na français. Donc tout le papa wemba akina kanda Koffi. Yo kana bisayote.
alobi na nga prophète nakoki kolimbisa moto nyonso jusqu'à Satan kabeso kaka na kolimbisa kofolo mideli. C'est pour ça que Kofi papa m'a kufaki ayebisaki moi c'est Amazon na bengana Kofi na matanga cause yango. OK ya komona ka Amazon ngakita parce que vérité ninga bima wana hein ozomona bomona ndenge ba bimina Kofi na matanga papa mano à cause de makambo. Ozomona ça dit quoi so Kofi a sali yango solo parce que on n'a pas les preuves hein ndenge olobi yango soki eza solo oyebi répétance ya Kofi il faut penser ko zwata 250 d'archevêque lukamba pe azaka lukamba comme archevêque 250 bakangi ata 250 wana leki bakangi makona maboko te lukamba pe ayi akangi na bo comme archevêque soki te ezali pasi parce que motema ya boye mais yoka ba témoignage ba misene ba lombati ndenge bazoloba yoka nano oyo nani JF ayi bisabino. C'est mon temps qu'il a besoin de nous. C'est pour ça qu'il cherche des problèmes. Tu as un problème pas dans na yo pe ngai na bisa Kofi bo sona ki ba mbwana yo ba meki susu na ko beta cible za ye na bina ko beta cible za ndeye so ba yeli so ba mbwana ya tina ki ba mbwana so ba yeli ya tina ba mbwana ye na bi so ki Kofi na ndeki yango ba tu ba benga na poto na bi non so ka tini so ba mbwana ye ngai na ko beta cible ye na makambo ebele o musée bisanga makambo ebele o na yebi OK et na pesa Kofi hein conseil za bote o mo bato mosusu ko so ba Kofi misoko e makambo le ka bango ebele ata ba tie super gu ko ngaba te buki super gu o makambo le ebele o docteur azui betana ya moindo bambibo ba tina cercle Kofi na zo banga za ndingo parce que mutu azala ka boite hein mutu azala ka marque wana te hein akomi na âge moko ya koko. Hein? Bah 79 ans, on a 80 ans comme vieux. On a jeune été. Hein? Ah, on a bien vraiment. Je me suis beaucoup à beaucoup à mener à ring. Vraiment. C'est carrément donc on dit ça va ça dans un film rabino. Tout le monde n'est pas rabino. Parce que mon déjà danger à ça Kofi. Ah bon? Parce que mon kili mobimana ba momi pas à sima ko pesa ba information mabe et comme mais s'il faut passer un conseil. Non, un conseil, je m'appelle ça mon conseil. Moutamabe, tu passes un conseil. Soit ils étaient déjà goumami boy. Et que c'est moi impossible. C'est impossible. Voilà, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Pour faire une défa, juste le mot de la fin. Nous n'avons pas mon émission qui toque et puis la bonne dramine et l'archevêque. 20 kilo kamba. Et pas de poto. Ah oui, cette fois-ci, je m'appelle Bols. Na Richard. Richard qui est au poto. Dengue Richard Okima. Quand il repos, Mango Richard Okima. Ah, papa Richard Okima. Il nous a profité. Sur le même monsieur, comme on dit, Mango Richard Okima. Attends, pour ça. Dans le pas la bino, toute la chaîne partenaire. Émission quand la radio ne fait pas la bino, mais quand tu pas dans la Cambote. À la prochaine fois, je crois, lundi, mardi, foya. Parce que l'actualité est belle. Toi, non, ma camarade, il y a Denise Nanou. Alinga bisa autorité pour nani. Est-ce que les autorités sont au beti ma kembe, c'est alliance ma godana autorité, faut bien ça. Sur le système comment Patata. Communiquer très important. Moi si aza nani aza nini. Bokoti na kati ya musikite la dojo boma eloko iboso mwinda. Na chombo kanga yango confisqué to kosila na pesio yango. O maluba na soloba. Ba comme na mayele mabe. Aso kuma oluka mbongo na nzilabo. Mibale. Nzela magoda. Alliance makembese na nzela ko filmer. Merci beaucoup. Toke ba comme très dangereux. Voilà. Merci à Prophète Ngefa, merci surtout à bateau tout le Sozagi Tampo dans la Bisso. Un grand merci à Juma Claude Bols, à revenir pour la réalisation en Afrique et la télévision. Pourquoi pas, dans bateau tout va vous partager, monsieur Lelo. Vous commentez, vous likez, vous partagez, bah reproche, bah remarque, Nabino, Yango Sala, Keto Bongisa, Moussala, comme il faut. Je pense que, pour moi, je pense que tout le monde a mis bongo au prochain numéro. Bye bye. Archevêque,
L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.